Chefi ya dila dio muzulu. Nzambe na biso papa kisolokele. Nzambe na biso papa dialunga na kiangani. Nzambe na biso papa dangenda kuntima. Na bino misatu tukumisiyo tata simo kimbangu kiangani. Moli monsantu. Yawe nzambe na biso tokukiko bele la komona yote pambate yo zali monsantu biso tozali batu na masumu. Limbisa mabunga na biso poete oko kako yamba libonde li na biso na tango yu. Touti bisika na bisika. Yo bateli biso butu mobimba. Bipa emilimo na biso ekendeki kopemela toyebite. Mena mawana yo olamusi biso. Okaboli biso na biteni misusu misatu. Ba misusu bazongi si milimo epa ina yo. Mokili bauti ezali ya pasi yawe limbisa bango yamba milimo na bango pote ya kopema pembeni na yo. Ba misusu bazali na ba upito, bazali na bandaku na bapasi ya maladi pe. Na tango yo pe topesi bango na maboko na yo pamba te opesi biso banso pema poto kwa kozongisa merci. Na yango na ba oyo baye na kati na mokili babota mipe tia elimo na yo. Poete bako kakoya kusale na yo. Papa, poso mobimba, tozalaki na esika oyo, toyo kaki liloba na yo. Tokendeki moko na moko, ayebi ndengeni na kendeki kukene kusale na yango. Men, lelo mokolo mwayenga, toye lisusu. Pona kuyoka liloba na yo, yango yonde ezali, kola kisabiso nzela ya bomoi. Papa tokoyaka na esika oyo poto kwa kobongwana totika mabe. Totosa oyo bazali koteya biso yango mokana mwa tata Nzambe elingi kufungwama. Na tango yo tozali kopesa mama pona mina mokolo mwa lelo na maboko na yo. Yaka ulata ye
Olo ba mayo bongise li biso na mokolo mwalelo katina ye. Biso ba etoko yoka mwopena ye mokotoko wakosalela. Pamba teto ye bi biso banso ekime ilona biso ezali pa ina yo tatanzambi. Mokili tozali na pasi. Tozali ko bele la yota mwenyoso po ite yoko wakopesa biso kimia. Kimia nzame na biso yango to yoko luka na katina isika na yo. Pota utoko zonga to zonga na mapamboli. Bapasi na biso nyoso etikala na isika oyo. Ebandeli pebo sukisi papa yo tamusa biso. Ba ebazali na nzela cha nzela mokuse po ite bako wako yako yo papeli lopa na yo. Kimia to sengi na komo na tata mwana peli monsanto. Amen. Na kombo na tata mwana pe tata molimo monsanto. Toko simba bongo mokana na tata nzambi. Toko tanga na mokanda na psalm. Tonzembo ya bayuda. Psalm 125, premier verset, te kino na deuxième verset. Mokanda na nzembo 125. Premier à deuxième verset. Ce qui est au moni, étant que les aliboyés, na kombo na tata mo na pe tata moli mon sang, to leki bongo na tour de chant, to ebi denge to koye mbelaka. Yina e onda ko, mula. Thank you.
sanga na sengi e tata yakanuki obiki sanga tata nzambe uta ebande okela mokili osala kinga imoto na lolenge na yo eroko ya talo na bolingo na yo e nzambe nasengie tata yakanuki obikisanga nasengie Tata nzambe nanga, yote nanga yi mwana na yo, kanisa e tata, bolingo yo kela kingai, nasengiye tata, yakanuki obikisanga. Nasengiye tata yakanuki obikisanga tata nzambe nanga yokela ngai mwana na yo kanisa e tata bolingo yokela kingai nasengiye Nasengiye tata yakanuki obikisanga tata nzambe nanga yokela ngai mwana na yo kanisa e tata bolingo yokela kingai nasengiye Nasengiye tata yakanuki obikisanga tata nzambe nanga yokela ngai mwana na yo kanisa e tata bolingo yokela kingai nasengiye Yakanuki obikisanga nasengiye tata yakanuki obikisanga tata nzambe nanga yokela ngai mwana na yo kanisa e tata bolingo yo kela kingai Nasengiye tata yakanuki obikisanga Nasengiye tata yakanuki obikisanga Osala oyo mosala yako pesa ngai maboko na mabonde bana na ngai bole mbate Oh, no.
salayako, pesangai maboko na mabongeli, banana ngai gole mbate. Musala oyo na kotise na kibino na nuntengele, boko misana suka, nenge tuyoka na nabino.
Sato, Tata Nzambe, Kolo Yesu, Papa Simo Kimba Mkiangani. Papa Simo Kimba Mkiangani, Papa Simo Kimba Mkiangani, Papa Simo Kimba Mkiangani, Nzambe Molimo Santo. Papa, nini tosenga oyu Nzambe ozange kuyeba. Kasinenge zali mibeko, ulubina biso, tosalaka rappel epai na yo tata. Boponami eyeye epai na nga na ntina mosusu te ya kosenga mpona bajene. Papa, na mikoki te. Na kosumuka maka, na koloba, na makanisi, na komona, na kosimba papa ekotatola monene na yo te. Limbisa ngai mpe olimbisi biso banso tosi kozwama na kati na esika mpo oyoka kolela na biso. Papa, pesa biso makasi. Tolanda matambi na yo mpo ete tolonga. Yo olingo kata mokano na yo. Kasi olobi Nzambe avali kosa sala likambo kolakaka toujours bana na ye. Ese tozali koyoka mbela papa? Beta biso ngonga na kati ya mitema papa. Mpo ete tososola toyebake yo ozali Nzambe. Na munoko kaka te. Me na kati ya motema tozalaka konveki yo ozali Nzambe Molimo Santo. Ondimaki kokangama 30 ans na prison papa mpo ete biso bana na yo tosepela. Ni tosengi papa mawa na yo kaka. Yokela biso mawa papa pamba te na biso moko ezali pasi. Pesa biso makasi kimia papa tosengi na nzoto oyo lati. Pamba tozali na yo Nzambe kasi nzoto oyo ekolembaka papa. Kimia tosengi dans tous les quatre coins du monde. Kimia na ba famille na biso nyonso. Kimia na bandu baza na bopito na baboloko bisika na ndenge na ndenge. Kimia papa oza na bandu bazali komata pe kobima na kamba Yelusalemi. Nintolo balibonde no tango nyonso. Okosalaka papa enokela biso lokwa mvula mapambo li bisika nyonso bandu basili kozwama. Mingi ya kosenga ezali te papa. Kasi na oya mukie. Na sengi Nzambe na ngoya oye sepelisi yo tikati sala bouquet de fleurs. Oya mabe papa lekana na kolimbisa. Oye pe zangi yo zali Nzambe oyebi baposa ya mwana moko na moko olekana kokokisela biso. Yango na sengi bongo na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Oye so mwana Davidi. Nzambe kolo Yesu papa Simo Kimba Mkiangani Nzambe. Tokumisio na mawapi bolingo laksi kati na biso
Oyo moni sibiso tongo monene ya mokolo ya lelo. Obomba kibiso butu momba. Tuzala kibakufi mokote katina biso aeba kiete tukomona mokolo monene ya lelo ya inga. Nzambe na biso so tofuka mna esika oyo ezali na tina msusu te. Yo pesa biso program po ete tukwa kosenga na tina ya malati. Libondeli ya bato maladi nzambe na ngana kokokara yango te. Pamba te ekozaka libondeli moko ya pasi ya kilo kati na mokumba ya biso mtozai kosenga. Soki ba maladi bazwi kimia te na mokolo ya lelo, papa ezalaka na biso mto kosengelaka bango. Yango ekozalaka pasi mingi. Ekotindaka biso tolela na se ya motema. Poete yo papa Simon Kimba onkiangani okwa koleka bisika nyoso tokosenga pocha kimya. Biso tofuka mna se ya mabolongo na yo. Na ba opito pasi ezali. Na ba boloko pasi ezali. Na bandako pasi ezali. Bisika ebele papa Simon Kimba onkiangani. Oyo biso to yebi na obiso to yebi te. Na ngonga oyo tofukami na kati na paroisse oyo papa. Bana ebele papa bazala ndako. Ebele papa oyo toyebi na ba oyo toyebi te. Bazali kolela epai na yo papa Simon Kimbango kiangani. E mokumba wana epesami libiso misato nde tofukami awa. Soki bana no bazwi kimia te ezapona biso. Papa Simon, Papa Simon, Papa Simon. To singi o kantila bana na onyoso. O ya paroisse ya Saint-Denis. Ba paroisse nyoso. Mokili mobimba papa. Poete mkolo ya yenga. Baya kokomisa kombo na yo. Sungape. Bande konabiso nyoso papa. O basiko zongsa milimo ipai na yo nzambe. Bamiye bakite. O toko kutana kana ngokuna liboso na yo, papa soki to yebaka ete o toko saka na se ya tango, eko zalaka yangwa nande ya mabe, papa mbele eko zalaka na biso pasi pona osala masumu. Metango toko maka liboso na yo, nde toko yebaka likamu oeza ya mabe. Yango to sengi na o papa Simon Kimba onkiangani. Soso lisa biso papa. Soso lisa biso, biso mtotika inase ya tamo. Etambo lina biso, elobe lina biso, evanye lina biso, makanis na biso, papa Simon Kimba onkiangani. Tika ezala kaka ya yon zambi, ezala kaya biso batote. Tuyena esika oyo. Toko yoka oyo ekoki kat na mkolo ya lelo. Me ezaka kapona mkolo ya lelo te. Eza pona libela na kat na bomo inabiso. Toyo kato bomba to salila. O toko zwaka yawe kotinda kabiso peto kene kote ya bande komususu. Me kozalaka te mate toko yoka ka awa yangoka kene kozala kapona biso. Me yawe kotinda kabiso to bongo la bapakano pe mi bantimi. Yango to sengi na yo matoi na biso ya molimo fungola yango. To yo kato bomba to salila yango. Kokota na biso a to benga kiyo. Kobima na biso a pe yo zaana biso. Bapuwa mnyoso pe koleka yo zaana biso. Elikia papa Simon Kimba onkiangani epa yo zaina kati na kamba Yerusalemu. Ozaana biso na kati awa. Pe oko zaana biso. Po kosuka na biso. Na ndenge zalima wa pe bolingo na yo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mon mo santo osengi na amaso. Mvuluzi kwange twizidi do wiza watu vuluza. Mvuluzi kwange twizidi do wiza watu vuluza. Mambo mengi matuzungidi mao tonge yozeyemo ngyuvu yoyo kumfuo
na yo makasiko enza paka kwanda yena mambu mengi matuzungi di ma tonge yo zeye mo yuvu yo yo kufungi na yo makasiko etamba na kwanda yena. Tatanzami fumito Jesus Christ tata simu kuma onkianga. Tufuka mene kudutla maton de funa de maton ma mol tu vangili tu kampim pa tu moi sensuka e tu moi se fule ke mzanza yam da kudutla maton nombe. Lum ki alumiu ki ale 16 juillet 2023 tu moi se o mna luzoli ke na bena bata tu alo. Bisamba mama wange wili mi. Kitlinsa diaga kudiki la fumu. Mpasi yeni na mzanza pasi mna dibundu, pasi mna mafami, pasi mna makana. Bana baba bingi, beji liba fulweki, me mna zisakosh, mna ziposh, yenginga yebilongo, utangifweni sibena pasi wa inano. Nge wafanga mtu pasi waka zingila kama mna bilongo, mpasi waka zingila kama mna mamangenzambi, kakalanga peni itungolo. Maladi mayeki ni mbunza, mpasi kwa nkanga kwa wingi. Ma being in Santo Passo Batomo Gaful Cabisab, Cavalene, Benam Passi Muloko Lake Munazio Pito, Munazi Prison, même by Innocent, Bataboga Kumbo, même as Inzo Babing Benam Malade. Bet Catuzeco, Genzambuze Nkungavo, Sambulo, Ile Nangamaun Sono, Satana, Kebelu Samaquanimpe. Ndomazet Muntangam Nabisam Fumo Tata Fumalomo Tata Simon Kimokangani. Tetika kwa nsambu fule fule abena bana baku. Pasivu wa baba na lufuamu, baba kwa lufuluzu, babu sadila wa ukemis la mfumu. Kadi nitu mwule salanga. Nitu wa maladi kale nisa sala kimaku. Fue na maladi muna nzo mpasi. Ika kwa banzi la konso mtu mtu ya ndomba zani ya maladi mani pasivu wa baba na nitu mwolo, tuwa vutuka muna usadila mku mangenzambi. Tuizidu wa fule mna walongi, elunda ya sadila mpi. Voit ta maman passer au tout long et la passe au malong et ma calamakinzane. Beto pezibula mintima. Maman va au tout long et la toa oua, toa lunda, toa sadi la passe au lumkansuka, toa baka le fourmo et le volo zopé. Tout l'ombe et le vom n'a pas resté à Paris Saint-Denis, le vom n'a pas resté mangazazo, mounza en vim. Si tout le vom n'a eu le sien bien pas en camp. Tout vous vous la dibundu, kadivou et bat dibundu et baki de l'ouvam, mounza si à vous vom. Utuvu kila dibunu mpasi nza ya vuvamu. Kadivu kutali mna nza mpasi. Situ mna tizi yotatuka mpasi. Menga watu matatia muka fukwe mwini. Butu tanga mna gisamu kari sisa avwili. Menga watu maiki dibolo zinga. Ya menga mna ntali ya beno batatu balo mfumu. Utukatla mpezo zambi. Ututula mpeva nginzami mpasi volu vuvamu lakota. Uvamu tulombele mna nitu miela meto. Kale eto ngeantu kule tsuku sila kugama wonsomi. Tulolo kama mbima tuvengi. Kadima ututula nga mpasi tuakale enda kwa nge nzambi. Kadime maneta wafule kutukota nga, muna mona, muna mbanza, muna mpovo, mamingi tuvanga nga mafuana kana nga koka, mwiyangu dika kubika tuloloka. Kadipapa mfumo wanda ngeho, vila onso no isumu. Tangu zaka atusumu kanga, etu vila nga pebi kwa tuloloka, pasi wa waidili kisa waketu. Botekele loma mfumo bisambu ya mama nge widyo kitlenza kudikila. Bika vunsambu za nge mfumo ito Yesu Kristu, Yezo la wanzambi ose, ye untuadi avumi na mwanda velela. Wakale eto tuka uye mvuka imani, muna mkumbwa se, ye mwani mwanda vela, tumema unsono. Amen. Thank you.
bondelo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simo kimbangu kianga ni nzambe. Tuzongisilo matondi papa ni kubate biso mkwalelo. Tuzongisilo matondo papa na dimanche ya kitoko papa yopesi biso. Na nungu la mosi biso na tongo papa. Kasi kumu tuzali batu papa tukubose na katangu nyosu. Mardo yola mosi biso papa tusalika kama sumu. Mami nangoya li buso ndaka nzambe. Limbisa biso papa poyo kalibonde na biso. Le lundi, mon collègue, papa, il y a des biso. Tant que je suis là, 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 je papa, là, je suis là, je suis là, je suis là, papa, suis là, papa suis là, je suis là, je suis là, papa suis papa je suis papa Kouloutou, beaucoup de gens ne sont pas battus. Ils sont pessis. Même 10 fois, 20 fois plus, ils sont pessis. Ils ne sont pas les gens qui ont été battus. Ils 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 ont été parce que les gens qui sont allés, ils sont allés bien, papa. Pambola, papa, prochainement, il y a Batia, ils sont tous allés bien. Kimia, nous, papa, nous sommes allés, ils sont allés bien, ils sont allés bien, ils sont allés bien, ils sont allés bien, ils sont allés. Kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Toko simba lisusu mokana na tata nzambi. Na baye bayaki sima, totanga ki liboso na mokanda na psaume 125, 1 à 2. Psaume 125, 1 à 2.
Nde tolekaki lisusu na mokana na Exode na chapitre 20 na verset 1 tekino na 17. Exode chapitre 20 verset 1 tekino na 17. Sika boye tokozwa lisusu mokana na tata Nzambe tokotanga na mokana na Esaïe. Esaïe chapitre 1 na verset 18 tekino na 20. Esaïe, chapitre 1, 18 à 20. Tokole kalisusu na mokanda na 1 Corinthien. Bakolito ya liboso. Na chapitre 15, na verset 58. 1 Corinthien, chapitre 15, verset 58. Référence moko tokokende kotanga angonde na ndaku awa tokotanga te. Ezali bongo na mukanda na 1 Pierre na chapitre 4 na verset 1 tekino na 5. Référence 1 Pierre chapitre 4 verset 1 tekino na 5. Wana nde tokende kotanga yango na ndaku. Tango yo tozwi mukanda na Esaïe, dans chapitre 1, verset 18 à 20. Ce qui te moni est angeli, Esaïe boye, na kombo na tata moi na pe tata moli mon centre. Moto na mukanda kune lobi na biso, yawe azali kosenga bato bayo kelaye. Et angeli Esaïe boye. Si na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. To bondela. Na kombo minene misatu ya bule tata Nzambe Nkolo na biso Yesu Kristo tata molimo mosantu papa Simu Kimba Nkiangani. Tozongiseli yo merci ya Nzambe na biso po ete yo batela ki biso. Poso mobimba oyo papa yo ndio zalaki na biso. Okomisi biso lelo mokolo na eyenga. Obeti mbata kati na mwana na yo moko na moko ningisi yo lobi ete lelo ezali mokolo na yo yawe po ete to ya kokota to kumisa yo. Ya solo bikuke efungwami ebele po na kokumisa kosanjula kombo na yo yawe. Biso pe awa na paroisse ya Saint-Denis to ye papa. Po ete okoka toko kakoyoka o yo bongiseli biso na mokolo na lelo. Yo po na kinde ngai na mokolo na lelo ya le 16 juillet 2023 po ete na pesa bana na obilei na molimo. Solo papa na sena tango moko te azali mopeto biso baso toza basumuki. Topusa ni pene na yo yawe po tolimbisa masumu na biso nyonso. Ngonga yango ekoki tolingi koyoka malako na yo papa. Ngai azala simple instrument. Yo nde pesa ya motuya ngai na kabula na bana na yo. Moko te akoka kobima isika o pamba biso nyonso tobima na loko moko. Oye kobongola kondima na biso papa na nzela na yo. E bandelite kino suka nkolo zala na ngai. Zamba yango ezali monene. Yonde simbanga na loboko no na nguya kota na nga bima na nga na kimya na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ba tata na ba mama to uti moto na nda kuna ye. Lelo lokolo ezali mokolo o yawe apesi kati na biso. Po ete to ya kokumisa ye. To tiki nyonso oyo ezalaki lokola baposa na biso. To pesi tango epai ya tata Nzambe po ete to ya koyoka malako nini ya kopesa kati na biso na mokolo na lelo. Pe tosalela ye misala ndenge ya kotindaka biso mikolo nyonso. To yaka awa po ete to ya koyokela. To yoka oyo nini Nzambe ya koloba na biso na kati na bizaleli na biso. Na itamboli na biso awa na sena tango ndenge nini toko tambola. Po ete na mokolo wana ya suka. Toko kakumona na tata Nzambe. Ngai na yoto sengaka afa ya kokita awa na se. To yebisaka yawe ete ngai na lingi kokita po ete na kikompesa yo maboko. Awa to yaka moko na moko azalina likambo na ye oyo asale laka po na tata Nzambe. Na mokolo wana ako kakumona na nkolo. Yango wana ngai na yoto dispose tango na biso po to akoyoka malako ya tata Nzambe. Tango tokoti awa
Bayembe libiso nzembo ya silwa nzambi. Pona ni tata nzambi abandila kabibu. Afaya kubanda makamuna biso na kata lingoma na kulture kumbangizi. Toba na kalibuso na nzembo. Nzembo ezali kukumisa tata nzambi. Toza ko sanjo la ye. Toza ko tali sabo nene na ye. Ndenge nini ye ya ke libiso. Toza ko zo nisele merci. To sengi pe na kate kaya banzembo wana lokola mabondeli, banzembo mabondeli ezalaki ya minyongo ndeto ngulobaka. Banzembo yemba mi ya ndenge na ndenge awa. Pona nini? Pwete tata nzambe ya kita asala na biso elongo. Yalobi na biso ete ko yemba. Ezali ko bonde la mbala mibale. Donc to bengi presence na ye kati na esika oyo. Azala na biso banana ebandelite kino na suka. Akamba moko na moko na oyo ya kusenga na kati na esika oyo. Yango to yoki ba nzembo ndenge ekiti ebele awa. David akumisa ki tata nzambe, asenge tata nzambe, bondela ki tata nzambe ezalaki na nzela ya ba nzembo. Yango wana biso pe to yembela kaye. To kumisa kaye meme na nzela na lindanda to yoki ndenge eyemba maka. Ndenge nini ba fitiste ba falka e faki e kobetela kaye nzenze wana. Nyoso wana ya lilo kumu na tata nzambe. Yango wana ngai na yo tangu bazali koyemba tira attention na nzembo wana ezali koloba nini maloba nini o tata nzambe ezali kopesa kati na ngai na yo asari kati ya lingomba oyo ezali te alors tangu tokotaka likambo nyonso oyo esalamaka foto za attentive ya kolanda yango banzembo eyemba mi ya lolenge ebele toyoki yango ndenge nini toleleli tata nzambe po ete alongola biso na kati na pasi. Poete ayoke la biso mawa. Poete azala katango nyoso na biso poete tozala na kobanga kosala masumu. Tolandi lolenge nini banzembo yemba mi awa. Kuna na mokana na nzembo epai tozwaki. Balobi na biso nini? Balobi na biso ete. Kondima ya moto batanisi yango lokola ngomba ya siona. Yango eningana kate. Yango eterema ngwi. Denge moko yawe azali kukengela Yerusalemi. Bangomba nyoso ezingi Yerusalemi ekozala kana kimya. Kondima yangai na yo bache yango lokola ngomba wana ya siona. Yango eningana kate. Quel que soit problème, ngomba etele makaka. Ata mopepe yindenge nini, ngomba eningana kate. Zwa kondima na yo, che yango ndenge balobi ngomba wana eningana kate ya Yerusalemi. Lelo yo yo zali na problème. Eza ko tungisa yo. Oki pa ya muningo transmettre e problème wana muningo mo nazo la kisa. Oya kato kende. Naza na kote moko soko na memi yo. Ozo kende za solution. Ozo ningana. Cheke yo zali poussière. Soki mou pepe ye mba moke memi yo. Chako ndima na yo loko la ngomba ya siona. Yango e ningana kate. Ata problème yango ezali makasi ndenge nini balakisa biso nzela ya mabondeli. Soki nazali na problème ezali kotungisa ngai. Na kofuka mara kobelela nzambe na nga koyoka. Numéro ya téléphone apesa yo apesa ngai. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu bango bakiti baye. Baye kozwa problème oyo yo ezali kobengela bango bayoka ezali nini. Toza na mokili ya masumu. Kasi alobi na biso. Bonzoto muke molimo eleka ebele. Soko zali na problème eza kotungisa yo monike na yo moko kokoka te bacha ba pasteur. Banganga nzambe bazali. Kende pusana pemeni ya nganga nzambe etala problème ezali kotungisa ngai akopesa solution. Tomi chaka te bapona kabiso. Nzambe ya yebili kabo ya moko na moko na sena tangu. Yo lelo zali mondimi, zoko mikumi sana zali mondimi. Tango mususu makambu yo zali na yango eleki ya mtu bapesi bagradi. Chako dima na yo, eza la lukola, ngomba ya siona. Koningana te tata mama, makambu yaka. Oko mwana likamu mususu ya yeli, zoko ko siporte yango te. Kasi zwa referansi ya mokolo na lelo na lite yo tata nzamba lobi. Ete kondima na yo, eza la lukola ngomba ya siona. Yango eningana kate etere makaka ngui. Mupepe ya makasi ezali koya kasi tata alobi botele makaka. Ngai moko na ebi ndenge na kosilisa yango. Bongo yo
Soki oyoki kaka likambo ya muke na kati ya lingomba ya mweko fandi so na kati na ndak. O basali wana boy na boy. Ti! Tangu yo salaki mopakanu salaki makambo mususu. Tangu okomi mondimi oyeko pesa tata molimo mosantu maboko na kolo Yesu. Ondimi eke ngana kolanda bino teki no suka ya bomo inangayi. Bongo makambo isa kati ya mukili yangonde eko nyingisa yo pote oki malingomba. Yangonde eko lembisa kondi malona okene susu ko sambela te. Yangote matata na ba mama. Totele mangui. Eya na gauche, eya na droite. Ata oyoki nini. Telema. Lakisa yete ngayi. Nandimela tata molimo mosantu. Nandimela kolo Yesu. Na kotika bango tenga na kuzala kaka na bango. Problemi wane kuleka. Tozana nzambe ya sola yoka kabiso. Apesa biso numero ya telefone. Fuka ma kati ya chambre na yo. E pa inyoso mama yo tata uzali. Fuka ma soki problemi wane eleke li yo. Mi pesa na kati ya mabonde li okozwa solution. Pe ezana ba problemi inyoso te kogi kokabula yango na moninga na yo. Discretion fwe zala na biso. Opo mtu oyo zoke ne repesa problem na yo oyebite. Azali nani. Nzambe ya bombe biso sekele ya kata mutema. Elonge la kisaka makambu mususu. Kati pe ya motema ezo kanisa mususu. Yo yebi yangote. Yango wana soki ozali na problem. Fuka mabonde la. Benga bango misatu bako ya. Bako pesa yo solution. Ezateke problem inyo sokaka soki ekomeli yo. Oningana nake luka ngunza wana. Nake luka papa wana. Nake ne pa iboye. Koningana te. Ngomba elobi yango biso tokenda kana bisika wana te. Yo moko. Ozali maître, maîtresse ya nzoto na yo. Libondeli na yo moko. Yango pe tata Nzambe ya kosale lope ya koyoke na yo. Ndenge nzembo elobi na biso. Elobi na biso to ningana te. To tele mangui. Ndenge ngomba ya sio na etelema. Yawe pasa liko bate la kaka barwana. Yangu wana ngai na yo ndenge nzembo ebi subso na mokuru na lelo. Toza le la kaka ndenge wana toke ndeko ningana ningana te to tele mangui. Yo moko zali metre metre si ya nzoto na yo li kambu na oso keza liko tungisa. Oko zwa solusyon na yangu. Nde toleki na kati na mokane na mi bale tozwa ki mokana na mobeko. Mobeko ezali eloko ya kala. Wuta bakoko na biso Adam na Eve, mobeko ezala ki deja. Tangu tata Nzambe asali Adam na Eve, apesa ki bango mobeko. Nyoso ezali na kati na elanga. Bolia na bino. Kasi mbuma ya nzete oyo bokoki ko simba yango te. Bokoki ko lia yango te. Kasi mama akosa maki. Tangu mama akosami, pe apesa ki na tata na bolingo na ye. Alakisi papa, papa pe aliaki, depa isi. Esika wana depa ito, zali komona lelo kufa e ela biso. Pamba te tata Nzambe ya ebisa ki bangolo, kola bolie mbuma oyo, boko kufa. Uta Adana Eve, wana tata Nzambe ya salaki mukili. Mobeko wana, makwesa ki yango, Nzambe pe apesi elaka ete, ndenge bosali boye, boko kufa. Kufa yango tozali komona lelo. Toye na koko na biso Abraham. Abraham tata Nzambe alingaki ye mingi. Nzambe atali na bolingo bazalaki na yango alobi Abraham. Zolanga banyama oyo na ndeke tumbelanga yango. Kabola ngo na biteni mibale. Abraham azwaki. Akaboli banyama biteni mibale. Atye na moto atali ndeke loko ya moke boye. Na kende kokabula yango soki na tiyango na moto nyoso ebunga ekobeba. Ya muna ki etasala ki eloko ya malamu. Kasi Nzambe alobi na ete Abraham obebisi. Ngai na lobaki na yo kabula nyoso na eteni mibale otumba yango. Lokola yo obebisi na laki yo likambo. Libota na yo okokende bowumbu na mokili mosusu. Tangu ngonga yango ekokisamaki. Bana Israel, bakenda kina boumbu kula na Egypte. Kokena bango bakenda kina boumbu bakota ki 70. Kobima na bango babima ki 600 000. Na 600 000 wana batanga ki batata te. Batanga ki ba mama te plutôt batanga ki pe bana ya moins de 20 ans te. Batanga ki bana mibali ko banda aja 20 ans te kuna kukikolo.
tangu wana tata nzambe abimisi bango bakomi na mwana Sinai na ngumba ya Sinai nde epai tata nzambe aponaki moko kati na bango lokola Moïse. Moïse tangu babimi bakomi na ngumba ya Sinai tata nzambe alobi ete o isali libota na ngai na lingi kokene na bango na ekana jamais bakoki kokene na salite o bazali na yango pamba te kuna na Egypte basala ki nyoso bazalaki na yango posa. Baeba ki na bango mibeko wana nyoso te ba bosana ki ba sala ki o ba kokaki ko sala kasi tata nzambe alobi na Mose ete zwa mobeko oyo tangela bango po ete pai bozali kokende moto na mabe akoki kokota kuna te ba tangela ki bana Israel mibeko ndenge pe biso tozali kotanga ndenge tozali kotanga ka yango tangu nyoso ana lingomba po na makambu nyoso biso na kata lingomba mobeko ezalaka kaka di commandement oyo ndenge batangela ki bana Israel lelo bazali kotangela ngai na yo tozali na bomoi oyo tozali komona oyo tata molimo mosantu aponi ayoka mobeko awa ngai na yo tozali koyoka mobeko est ce que tozali kosalela yango tozali kotambola ndenge nzambe alingi to tozali kaka koyoka na yoki koto na bimisi koto oyo nzambe ako comprendre oui nzambe ako comprendre na sena bawe eso kendaki omoni oyo ezali kotungisa bango na sekuna tata mama nzambe aponaka libota na ye oyo azalaka na yango posa alingelaka yango salitete pe azalaka nzambe ya zuwa yango wana ngai na yo bapesi biso mibeko mibeko baza kopesa ngai na yo yango ekolongisa biso na liboso epai tozali kokende examen munene ezozela ngai na yo na ezali kaka na nzela ya mibeko oyo bongo ngai na yo lokwa tozali kotosa te ntango examen wana ekokoma okolonga tokolonga te nzambe aza na posa na yo aza na posa na ngai libota ne ya talo oyo ye apona toyoki mongongo na ye tolandi ye totiki nyonso ezali ya mokili tomipesi na lingomba ya tata molimo mosantu nyonso totosa tolongola ata moko te mibeko eza ebele awa ngai na yo tozali kokokola bana ya israeli 630 alati yango na kingo azotambola na yango kasi ngai na yo nzambe akiti tovandi na ye elongo azoloba yo ozoyoka ngai nazoyoka bana na ngai bosimba mibeko bana na ngai mibeko bana na ngai mibeko eske ngai na yo tozotosa awa tozali kokakola yango totala abraham ndeke ezalaki eloko ya mokie azwi yango kaka kabole ya monaki eloko ya malamu ke soki nazwi eloko ya mokie oyo natumbi yango ekokoma ndenge nini na moto amonaki yango eloko ya mokie yango wana ngai nao mpe lelo tokomi komona soki neti nasali kaka soki kaka natongi est ce que eza problème kotonga mpe eza problème matatoli ya lokuta tokangama nango minoko na biso elobaka verite te kaka lokuta tokokanga na mibale misato kotonga baninga nzambe aboyi yango balobi ndoki na mbula azoboma mutu mbala moko kasi yo mutu otongaka chaque jour obomaka bakotangela yo nombre ya bato oyo osi obomi mukolo yango ezali alobi nazali nzambe ya zuwa nalingaka nzambe mosusu pene do nalingaka eloko mosusu pene pene na ngai te ngai abeti tolo ngai nazali nzambe ya zuwa nalingi mutu mosusu pene pene na ngai te bongo babiloko oyo biso totya ezoprotege biso soko olingo obima okei kolobela yango likambo nzambe mosusu o ngai nazalaka na ngai na nzambe mosusu te kodia wana batika na kata famille na bino balobaka yo nde moto okosimba yango eza nzambe mosusu te oyo eza nango kaka bokoko tosala attention mibeko yango nde moto ekolongisa biso eloko mosusu te tata mama mibeko yango nde ezali ngai na yo mama na likambo totala nzambe alobi ete mobeko ezali pasi kasi bomeka nzambe ye moko ayebi ete mibeko ezali pasi kasi alobi na biso tosala nini tomeka kotosa yango tosala effort
sala effort na mibeko. Biso tozala kati na mboka o na za ko mona Eza pasi. Eza na biso pasi na kati na mboka o. Kasi nzambe alobi na biso. Bino batu boza kuna na mboka bapaya. Oyo akotosa o ngai na sali ko sala. Aliki na bato bakoyoka ka mibeko na mikola nyoso. Biso a toza koyoka mibeko za ka ba dimanche. Kasi na kati bandako na soto tana bible ko fungula ka ngote. Ozela kaka rappel ya dimanche. Kasi soki otosi oya sa kotinda. Oza molongi koleka bato bafandi même pene pene na ye. Yango wana ngai na yo toza na kati na mboka oyo tokanga mana mibeko ya tata Nzambe. Ezali na tina oya pesi biso. Kolonga ya ngai na yo ezali kaka na kati na mibeko wana. O ba pesi biso na kati na ningomba. Yo zali ko kene ko sukola balobi bolumbu te me yo sukola bolumbu. Tomitala. Biso moko tozo miyeba. Ndenge na zabo nga mo na miyebi ke mobeko nini oyo ngai na buka kana koka kotosa yango te o miyebi. Tosala nde fort. Nzambe aza na posa ete tolonga na pasi oyo toza komona. Mangomba mosusu bakotaka kaka 1 heure du temps. 1 heure du temps, car de ma côté, 7 heures, 8 heures, 6 heures, babimi na bango. Mais bon, t'as le sacrifice, nini bisou ba kimbangi, c'est tout ça, laka. La bimé qui n'a d'accord pas 9 heures. La cause, on a commandé pour 22 heures. Ni soit na kaka, pour nanini. Nazana posa na longa. Na longa na kata ma bébé, pour mon passo, tout le monde a bisou, mon transport, y a passi. Mais faut na koma kaka. Na kene kumisa ya wena. Na moukoulouane, zana onka ya pamba, ba passo, nous tous le monde. Et zana kaka ya pamba, ya solo. Soko moni ete okolonga na ote, pona nini oko se sacrifie na batan o no so lieki oke itza maka msusu, oye na oko vanda awa. Sacrifice to salaka, eza etina. Zamba alobi meme makolo na olongo, li depa ya pamba pona likamunanga olonga. Eza na lifuti na yango. Alon ti tozo ya awa, tozo kamibeko, to tche angwa na aplikasyon. Nga ino toko tambu sa mokili ya sika, na eza lelinini ya kimbangu. Foto tala kimbangu alingaka nini? Mokili yango toko tambusa. Na ezaleli nini? Mibeko noso nengi balobi na biso, esenge na biso, to tosa yango. To simba yango. To kokisa nengi tata Nzambe alingipo na biso. To leki bongo na mukanda na misatu o to utu kotanga na mukanda na Isaï. Kuna na mukanda na Isaï, balobi na biso ete. Balobi na biso Ezayi azalaki mwana ya nganga Nzambe, do nganga Mose. Na libota ya Levi. Ye abenga maka na tata Nzambe azalaki moto. Azalaki mosali pardon, Ezayi abenga maka na tata Nzambe na mosala ya musakoli. Ye azalaki moto na kati ya basakoli minene lokola Jérémie, Ezekiel, Daniel, na Amos. Asakolaka ete na bana Israel. Batika mabe. Poso ki ba kontine ko sala mabe. Bako kota susu na kati na buwumbu. Pona nini tozu mukanda o ya Isaï. Na isika o to uti kotanga. Lobi ezali le 17. Le 17 jye. Oye pesa maka. Na bande ko na biso ba jeune ko la chorale ya koreki. Ba pesa ka bango mokolo wana pona nini? Ezalaka mama Nkaku, ba mama na biso ya kala. Mama Nkaku ayaka bongo na mboka Swiss. Tango mama Nkaku ayi amoni ba ma sœur nde bazo ko encadrer ba jeune. Likambo esepelisaka, esilikambo yango esepelisaka mama Nkaku. De maman Kaku ayaka epa ya papa dyangi na tanga zongi na Kishasa. Alobi papa na moni likambo moko ya kitoko kuna epa inga na uti na voyage. Papa mala mutu banda mosekisa ajene kuna kote ya kabango. Papa dyangi na alobi na maman Kaku ete mama likambo yango ezali na programme menanu eko tisa mingonga te. Mukolongonga na ngwe eko koka eko salama. De bongo. Papa diangenda ayaka kobenga wa mama Nkaku. Poete baka ngisa ba jen.
bakota na lutende le pona tina na mabondeli de salamaka na date wana ya le 11 ya le 17 juillet 1972 de mabondeli ekotaka na biso na ekol na eglise kimbangiste tango bango bakotaka kuna ya solo mabondeli ezalaka makasi résultat est kitoko epesa maka na baye oba kotaka na premier groupe kuna na kati na lutendeli nde yango epesa kanzela na ba jeune baba na kokota na kati na lutendeli pona tina na mabondeli sacrifice wana ebangaki kozala ya 3 jours oyo kaka sacrifice a 3 jours ko lia te ko melate ezala ki pasi même brosse à pamba na munoko no ko tchate résultat nini ebangaki ko bima kuna ozoyo kake mutu awuti na kati ya lutendeli da bazo kita na mokoto basantu oyo kake ke basantu penza ba ye di oyo ki ke groupe ya bana retraite 3 jours wana batata ba mama pona kokokisa yango ezalaki black te soi na munoko na yo kusila pozo lia tozo mila maite nyoso wana nini pona likambo ya tata Nzambe mbuma na yango yango elelo tozo komona ndenge tofandi boye kuna na mukana na Isaia alobi na biso nini alobi ata masumu na yo ezali rouge lokola makila yaka kosenzela yango tubela chandelo ngala kokomisa yango pembe lokola neige tala degré ya likambo tata Nzambe azolobela biso toza basumu kina se na tangu moko tazali mopetwi kasi ata gravité ya lisumu yango ndenge nini Nzambe alobi na biso topusa na peni peni na ye soki otubeli nao na solo longoli nyonso okobika lelo oyo mbuma ya resultat na yango yango oyo biso tofandi na kimia toza kobelela tata molimo mosantu alobi na biso bozala kimia ngai moko nazali kobundela bino esika towuti toyebi mepai tozali kokende ezali lisusu musika te tokomi pene pene lelo ya récupéré lingomba na maboko na ye moko akotambusa lingomba na ye yo nanga eske na kata mabondeli wana oyo eleka le 17 mars bapesi yango na korali ya koreki ngai na yo eske tosengaka mpe kaka tozali kaka na kati ya nzela wana jeteki ayembi nzembo oyo ya mibale awuti koyemba nzembo wana ezomaka na lutendeli tozalaka na basacrifice kaka na lutendeli ntango mama nzuzi atikalaki na lutendeli biso tobandaki kokende lutendeli mingi nzembo wana ezomaka na lutendeli mama nzuzi alingaki nzembo oyo makasi oyo jeteki awuti koyembela biso ya mibale mosala pamba eza te na kati ya lingomba oyo mosala pamba ezali te alobi mabondeli na bino ezokombisa mokili kimia mabondeli na bino yango ezotambwisa lingomba totelemeli wapi ntango yo bondelaka otyaka lingomba na kati ya maboko ya tata Nzambe eke Nzambe tala lingomba ndenge ezali kotambola bitumba tozali na yango ntongo midi pokwa papa longola yango tosengelaka yango résultat ya bondeli oyo tobandaki kolela ntango nyonso na kati ya lutendeli sacrifice lelo ezozonga papa alobeli yango na ntina kuna na kunzulu eke koloni fo ezonga mpo na nini mpo ezalaki na résultat résultat yango yango tozomona lelo koralage ya koreki ebotama bana retraite lelo bazobongama mpo ete lobi bazala bakende kokumisa tata Nzambe ngai na yo tata alobi topesa ye maboko na nzela ya mabondeli tolelaka ye azali na nyonso azangi na ye eloko te nyonso tokoluka eza na maboko na ye jeteki pesa biso nzembo ya mibale oyembaki lokola ezali na lingala biso nyonso tokolanda nzembo wana mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te oyo nakotisela kimino na lutendeli okomisa na
10h, 12h, 15h, 18h, 22h, 0h, 3h, 5h du matin. Tout ça, c'est fort. Tout bon de la ka. Pour te yébite la bangongane, loko nini satana pas salaka. Nzamba bomba kabiso, tango yo bengi ya bombi yo. Likambo wana soke lingayi ko salama, eleki. Yango wana ngayi na yo. Tomi pesa nakata mabondeli. Résultat mabondeli wana ya lutendele. Lelo to moni mbuma na yango. Noyo de l'église. Zomona. Soki mabondeli wana esala kite. Bele lingomba lebe esali ndenge nini. Yango wana ngayi na yo tomi pesa. Tomi pesa nakata mabondeli. Eloko mususu ekolongi sabiso esali te. Batata na ba mama. Tozala ka toyi kampiko nakata mabondeli. Nzambe akosali sabiso. Nyoso ya pasto zomona ekoleka. Nzambe akopesa biso kimia. Kasi ngayi na yonde, to simba ndi likamba mabondeli makasi. Nzembo tolandi yango na bukebi nyonso. Toke ibongo na mukana na misa toto uti kotanga na mukanda ya mine o tozwaki na mukana na 1 Corinthiens na chapitre 15 na verset 58. Kuna balobi na biso ete yango wana bandeko na ngayi ya bolingo.
botia mulende na musala oyo bokusalaka balobi na biso totonga nkamba yelusilimi musala ya pamba ezali te mbando na yango ezali touti ndako na ndako nzambe apesaki yo par na yo olobaki ete lokola nzambe asalisi ngai ya komema oyo po ete musala ezali musala ya pamba ezali te ye moko na kati na mokanda wana soko otangi na suka alobi ete boyebaka ete epai oyo bomonaka dabi boyeba ete mpasi oyo bomonaka na musala ya nkolo ekokende pamba te mpasi oyo tozali komona na kati na lingomba oyo ekokende pamba te bikateli ezali kokwea ntongo midi pokwa kasi ye alobi na biso elaka ya nkolo yesu botonga yelusalemi soki botongi yelusalemi te mpasi na bino ekosila te bana saint denis nakuti na kati na musala musala monene ya kitoko oyo tozali kosala kuna balobi na biso tokomi kolemba dimanche passé balobelaki biso ete lelo ezali mokolo ya musala obongisi ndenge nini po ete yo owuti na kati ya ndako okozonga lisusu na kati ya ndako tokende kozwa po ete omema tosala musala wana bilombe ya papa Simon Kimbangu totya molende musala oyo bozali kosala botya molende ekokende pamba te meme 50 francs na yo ozobimisa nzambe aza na lifuti ya kopesa yo yango tosese sacrifie mingimingi na kati ya bandako na biso bana bazovanda banzala tika na bimisa oyo mpona musala ya nkolo eza ya pamba te oza kobombisa na kesi ya tata molimo mosantu okozwa lifuti na yango yango wana ngai na yo totanga passage wana bien oyo ya 1 Corinthiens 15:58 musala ya pamba ezali te na musala oyo ya nkolo lifuti na yango ezali lokola lelo toyokanaki toyebi ete tokosala musala ndenge oyo tobongisaki yango mokolo na yenga nzambe na biso alobi totonga yelusalemi alobi tolona tobokola lelo oyo contere a zero misala na ye yango oyo esi elamuki musala ya kunzula elalaki na ba 3 000 oyo papa azali kosenga yango wana musala elamuki biloko mosusu ebotami kuna oyo toloni te yango ebimi mpo na kolakisa ete yo soki olembi kolembisa moninga te tika ye sala ndenge tata nzambe abongisaki mpo na ye yo soki olembi tika na yo ye akontinue na ye ayebi ntina ye azali kosala yango wana ngai na yo misala oyo ye abali kolamusa tolandi meme na papa surveillant oyo alekaki awa alobaki nini biloko mosusu ebotami na kati ya kunzulu oyo toloni te mpo na kotalisa puissance ya tata nzambe atalisi biso ete soki bokolemba ngai nakosala pamba te naza na nyonso nazangi eloko te yango wana ntango bazosenga biso totonga na biso na moke oyo tozali na yango totonga tozobwaka yango na mabele ya mabe te na mabele oyo ekobota mbuma ya kitoko yango wana ngai na yo oyo tobongami na kati ya mokolo na lelo toye kosala musala ya tata nzambe tolonga na kati ya distraction ntango balobi na biso ete musala esi ebandi tokota tosala musala ya tata nzambe na esengo nzambe aliaka esengo na kati ya makelele te na koswana te na kowelana te na bomoko tokosilisa misala oyo tozali kosala na kati ya yelusalemi na bomoko nzambe akosepelisa biso mpe akopambola biso soki toza na kati ya bomoko soki omoni moninga azali koya na basolo na ye ya mabe ketika mbongo wana bango bato baliaka yango papa alobi meme yo pesa soki sopesi bosana yango ekeyi kosala ntango yo ozokopesa kaka mbala moko eza kokomama exemple moko kaka tokopesa ya karte ya kimondimi oyo tofutaka kaka nayebi te awa soki tofutaka 1 euro karte ya mondimi ebele bamonaka yango 1 euro wana bamonaka yango 1 euro kaka akoza mpe na nimo mpe ata mosusu ata 5 ans apesa 1 euro wana te kasi suka na yango nde na premier poste mpona mpesi tokendaka
Total amonte. Ce qui a koufi, bazo wele nanon li kambo a karti, wane ske karti, wana futa ki. Yo fute li ango awana poto. Mais bazo tou na karti so ko futi. Tol long wane loko wana. Nyongo wana ya karti. Tol long wana karti ne loko wana. Fute la ka karti na yo. E kanga batu ebele. Kala mingi te a papa fuma longo ezaki na fete ba musicien. Alo bela ki? Moko na bino asa kuna na premier poste. Totala. Nini asala ki? Azwi grace. Papa bimisi yango pe ba ninga na ba sengeli e bolimbisi. Totala. Eske yo kozwa grace wana? Yango wana musala ya pamba ndenge papa lo baka na biso ezalite. Tangu yo bimisi. Et c'est comme mami. Par exemple, c'est belé na likambu oyo kaka ya mbongo ya ntinsani. Pasteur akeko tika mbongo ya ntinsani na nkamba amema ki kaye bana ko luka kaye wana zo tuna comptable. Comptable kaye oto komela ki bakombo ya batu bapesa ki moto comme son père papa eza wa pesa baluki papa baluki kaye kaye zo mona na te. Bake papa to ye ko tika mbongo oyo bandimi bapesa ki. Kaye nde papa to papa le business na zo ki deja kaye. Comptable a bien RKI qui est acquitté. Pasteur a bien RKI qui est acquitté. Vous savez comment on a? Tant que Pessi n'a pas été sengo, nous avons peur que zone ici là yo. Yangoana, yamuke tata nous avons abonné ceux qui prennent mon conal. Le tout kabola tout si si nakuma tata moi pe tata moli mon santo. Amen. Totelima. Tobondela. Na kombo la tata moi la pe tata moli mon santo. Tata na biso zali na likolo kombo na ezala mo santo. Tika bokonzi na yo eya. Tika mokano na yo esala manase pe la moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na biso moko na makolo. Limbisa biso nyongo na biso pe la moko biso to limbisaka bango na nyongo na biso. Pe kendisa biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe. Na yongo lunkembo lobiko na lobiko na kombo na tata mo na pe tata mo limo mo santo. Amen. Sengi nzembo. Nuinze no babo kwanza mbya mboyo ke mbwange tokolo kantongele nui an de Nuinze no babo kwanza mbya mboyo ke mbwange tokolo kantongele ye masumu meno pelu sisa kembela Songele ye masumu meno pelu sisa kembela tu kembela kembose manga kuvata yadise kembose tele kulumbu wadise Wabanunga ngangulu wapefwe kwa nga Vuya kwele mfubekele langa po Fina mababo kwa nzambia mboyo Kembela Quelle vobekende la ngako fina mababo kwanza ya moyo kembela tu kembela fina mababo kwanza
kembela. Esprit. Avant de passer à la partie sociale, j'invite les révérends pasteurs Dilou Benzi de bien vouloir passer devant pour la cérémonie de réintégration. Et Sengami Nabisoban, Sotozalana Kimia, Tozalana Kati, Kambate programme et Zaligo continue. Merci. Révérend pasteur. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, comme cela vient d'être dit par le révérend pasteur Wankana, nous allons procéder à la réintégration de notre sœur qui s'est mariée ce vendredi. Thank you.
nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, comme nous l'avions dit, nous allons procéder aujourd'hui à la réintégration de notre maman qui s'est mariée religieusement vendredi passé. Veuillez vous asseoir, papa pasteur. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous te remercions, Dieu de paix, de grâce et de miséricorde, pour ce temps béni que tu nous accordes aujourd'hui. Nous voulons procéder à la réintégration de ton enfant, conformément à ton commandement que tu nous as donné de faire de toutes les nations des disciples, en les baptisant et le réintégrant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ainsi, nous t'appelons, Papa Simon Kimbamukiangani, pour que tu nous éclaires de ta lumière spirituelle tout au long de cette cérémonie, et après, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nous allons procéder à la lecture du texte que nous prenons dans l'Épître de Paul aux Romains, au chapitre 6, de 1 à 14. Et après, nous lirons les 10 commandements dans Deutéronome et les préceptes de l'Église. En voici la lecture au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que dirons-nous donc? Demeurerions-nous dans le péché afin que la grâce abonde? Loin de là, nous qui sommes morts au péché, comment vivrions-nous encore dans le péché? Ignorez-vous que nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ, c'est en sa mort que nous avons été baptisés? Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort, afin que comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même nous aussi, nous marchions en nouveauté de vie. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection, sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Car celui qui est mort est libre du péché. Or, si nous sommes morts avec Christ, nous croyons que nous vivrons aussi avec lui, sachant que Christ ressuscité des morts ne meurt plus, la mort n'a plus de pouvoir sur lui. Car il est mort et c'est pour le péché qu'il est mort une fois pour toutes. Il est revenu à la vie et c'est pour Dieu qu'il vit. Ainsi, vous-même, regardez-vous comme mort au péché, et comme vivant pour Dieu en Jésus-Christ. Que le péché ne règne donc point dans votre corps mortel, et n'obéissez pas à ses convoitises. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu comme étant vivant des morts que vous étiez, et offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Nous allons lire le 10 commandements. Nous les prenons dans Deutéronome 5, de 1 à 21. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Moïse convoqua tout Israël et leur dit, « Écoute Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui, apprenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. L'Éternel, notre Dieu, a traité avec nous une alliance à Horeb. Ce n'est point avec nos pères que l'Éternel a traité cette alliance. C'est avec nous qui sommes ici aujourd'hui tous vivants. L'Éternel vous parla face à face sur la montagne du milieu du feu. Je me tins alors entre l'Éternel et vous, pour vous annoncer la parole de l'Éternel, car vous aviez peur du feu et vous ne montâtes point sur la montagne, il dit. Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes.
Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, de représentation quelconque de choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe le jour du repos pour le sanctifier, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes, afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte et que l'Éternel ton Dieu t'en a fait sortir à main forte et à bras étendus. C'est pourquoi l'Éternel ton Dieu t'a ordonné d'observer le jour du repos. Honore ton père et ta mère, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Nous allons aussi lire les principes fondamentaux et inaliénables de l'Église, inaliénables dans le temps et dans l'espace. Là, nous lirons les interdits kimbanguistes. Premièrement, ne jamais être bigame ou polygame. Ne jamais danser, fumer, se droguer. S'abstenir de consommer toute boisson alcoolisée. Ne jamais consommer la viande de porc et de chimpanzé. Ne jamais se laver ni dormir nu. Ne jamais prendre des talismans et de la magie. S'abstenir de la sorcellerie et de la divination. Ne jamais consulter des féticheurs, devins ou astrologues. Ne jamais adhérer à la franc-maçonnerie, à la Rose-Croix ou à des organisations occulte ou spirituelle païenne. Ne jamais porter le deuil à l'exception de ceux décrétés par le pouvoir public. S'abstenir de toute activité lucrative le dimanche. S'abstenir du recours à la violence dans le règlement de litige. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nous allons maintenant, procéder à la réintégration de notre maman en tant que Saint-Élamant. Ainsi, nous demandons à maman diaconesse d'accompagner maman Galou Adolphine devant le pasteur. Nous allons, papa pasteur, levez-vous. Nous allons lire dans Luc 15, de 21 à 24.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Le Fils lui dit, « Mon Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. » Mais le Père dit à ses serviteurs, « Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez-le le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé, et ils commencèrent à se réjouir. » Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, éternel Dieu, nous te louons, te magnifions pour ces temps bénis et précieux que tu nous accordes aujourd'hui. Tu as permis que ta fille revienne vers toi. Tu l'as aidée à comprendre que le péché est une séparation d'avec ton amour, ta communion et ton autorité. Veille sur elle pour qu'elle discerne que la vie loin de ta communion, de ta présence, est synonyme de mort spirituelle. Aide-la, Père Saint-Esprit, à triompher de Satan, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Maman Adolphine, conformément au Lukutakanu, qui nous dit que le mariage n'est pur que quand c'est un mariage religieux, vous avez répondu à cette obligation de l'Église. Et aujourd'hui, l'Église tout entière est dans la joie de vous, vous réintégrer pour que vous puissiez retrouver votre place de chrétienne, mais aussi votre place dans votre groupe Jeteki, où vous chantez comme d'habitude. Ainsi, chers frères et sœurs, recevons notre maman au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, veuillez vous lever. Saint-Esprit. Seigneur Jésus, en obéissant à ton commandement, ton Église vient de procéder à la réintégration de ta fille qui a accepté aujourd'hui de retrouver sa place et de se joindre à nous et de porter sa croix vers toi afin que tu te souviennes d'elle et de nous aussi dans ton céleste royaume de justice et de gloire. Protège-la de tout péché et affermis-la constamment dans sa foi en toi. Sois son guide et son protecteur de tous les instants et manifeste ainsi qu'à nous ton éternel amour. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous aujourd'hui et à jamais. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Fakir. Santo, Mate Anabiso ya mokolo elelo et pesamela ki biso bongo na maman pasteur Nelly Kubunga ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 125 du premier au deuxième verset mibeko atangeli biso kati na mokanda exode chapitre 20 verset 1 à 17 pepona ba texte de méditation Atangeli biso kati na Esaïe, chapitre 1er, verset 18 à 20e, pe première épître de Paul aux Corinthiens, chapitre 15, verset 58, pe 1 Pierre, chapitre 4, verset 1er, tina 5. Biso banso tolandi matea, mama asiliko pesa biso na mokolo ya lelo. Tika ete tatan zambe abongisa mitema na biso po ete mituna oyo tozalaki na yango kati na matea tozwila yango biyano pambate yango nde ezali mapamboli oyo tatan zambe akopesa ka biso